Mbote na bandeko balandi nyonso balandaka masolo na biso, kimia ya Nzambe ezala kati na bino. Bandeko, toye lisusu na kati ya masolo na biso na emission na bino bolingaka na kati ya Kongo Alenga TV. Toye komonisa bino lisusu makambo ya kokamwa lisusu ezali koleka na Congo. Nzoka nde bato na kanda ya pasi ya ba Congolais, bato mosusu bakoma kolia milangi. Ya solo ba ndeko, botala bino moko bomona ndenge ndeko oyo azali kolia molangi, alie molangi pe asilisi kolia molangi après ba ndeko ameli masanga. Ba ndeko tozali koyeba te makambo nini oyo ezali koleka na Congo, oyo kanda ya ba Congolais bakomi na niveau te ya kolia milangi. Bolanda bomona ndenge ndeko oyo azali kobukuta, kobukuta penza milangi na ndenge ya kobukuta, na ndenge ya kanda. Tolanda video bongo sima totia su ba commentaire na biso. Matondo mingi Kongalenga TV. Voilà. Voilà, lakisa bango. Lakisa bango. Nga moi ça me dit que Non, tu t'es déshabillé. Filmé Ça c'est mon je connais. Tu sais. Allez, allez, allez. Matondo ya solo bandeko, ezali likambo ya kokamwa. Boyebi ke ya solo ba jeux olympique mingi ezali koleka, bato bazwi ba mbongo ya ndenge na ndenge, ba mosusu bazali kobongwana ba ngando, bato ebele bazali kozwa mosolo. Kasi oyo ya biso ba Congolais tozali koyeba te. Tala bino moko bomoni demonstration oyo moto asali, ndeko alie milangi, kasi ya solo ba ndeko toyebi te milangi nionso alie wana ekeyi na libumu na ye to ezali kisi oyo akeyi kozua kisi ya ndenge nini oyo kaka ya kolia milangi, kasi ya solo ba ndeko kotala ye boye azali pauvre. Tozali kokamwa makambo mingi ezali kosalama na Congo. En tout cas ba ndeko toyebi te topesa yango kombo nini na likambo oyo ndeko oyo amemeli biso ya kolia milangi. Mingi balobi ke ya solo ezali kaka ye te kaka moto aliaka milangi, ezali na bato mosusu bazali kolia pe fufu na ba papier. Ba ndeko ezali kokamwisa bato na Congo. Bato bazali kolia fufu na papier, ba mosusu azui fufu to lipa azali kolia yango na mayi ya salite oyo ezali koleka na balabala, ye aza kotia lipa pe azali kolia. Ba ndeko makambo ebele ezali koleka na Congo, en tout cas ba ndeko tozali koyeba te. Abonnez-vous toujours na Congo Alenga TV, tokomemela bino makambo ebele oyo ezali koleka na mboka na biso. Oyo ya malamu tokoloba mpe oyo ya mabe tokobomba te, tokoloba yango mpe tokolakisa yango, mpo ezali makambo ezali koleka na kati ya mokili. Mokili ya Tata Nzambe, Congo ya bakoko na biso, il faut tolakisa, il faut toloba, mpo te ya solo Nzambe apesi biso mongongo ya koloba mpo tolobela mboka ya bakoko na biso. Nzambe apambola bino, ya solo ezalaki ya bino ndeko Kongo Alenga, mwana ya Mfumu Kimbangu. Abonnez-vous toujours na Kongo Alenga TV. Kimia ya Nzambe ezala kati na mabota na bino. Ingeta, ingeta, ingeta. Matondo mingi.